La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Bandeko na nga makambo oyo tozoboya na monde ya théâtre yango kaka makambo oyo ezo se répéter ndeti sikoyo likambo ya Grace Luzolo Grace Luzolo afingama boye mpo asali nini Grace Luzolo afingama makasi mpo asali nini eza pasi la famille eza pasi eza pasi comédien Viviane comédien Viviane oyo ayaki koloba makambo ke non soki aza na, na, na nini na ba na, na, na ba bakuku soki abi akende kota bafamille libota bayaka ofinga ye toloba likambo ya comédien Viviane oyo toloba likambo ya comédien Viviane oyo comédien Viviane toyaka a tolobaka likambo wana toyaka a tolobaka likambo wana sikoyo na Grace Luzolo même chose Grace Luzolo soki akumisi Sila ezalaka problème te mais Grace Luzolo soki alobi akumisaka mama na ye Bellevue Kandi ekomaka problème boyaka ofinga ye boyaka ofingaka ye boyaka kofinga ye mpo na nini mais soki alobi aleka ah Grâce awuta kosala video moko boye si asala ye video moko boye azalaki na na nani na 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 nani na na oyo oh, nani fille yango babengaka ye nani oyo asala théâtre pa sila oyo babengaki nani Naomi Lokwa si namonaki l'autre fois video moko ecirculaki awa na réseaux sociaux awa namonaki Naomi Lokwa namonaki Naomi Lokwa na Grâce baosala video mpona kokumisa Sila est-ce bato bakende ofinga na video wana bato bafinga ye na video wana te nakotanga moko ntina bacommentaire natala natikali komona ata te ke namona mutu moko ya famille bota ya kofinga eh, na, baya kofinga baya kofinga Grâce namonaki te mais Grâce Luzolo yango boofinga Sila abengaka ye na bavideo Sila azobenga Grâce akende kojouer nalobaka na bino toujours bamakambo oyo bosalaka wana bokotikala kojouer théâtre te bino bojouaka théâtre te mais boza wana seulement mpona kofinga soki babengi mutu boye bino boye koloba soki babengi mutu boye bino boye koloba est-ce bomona bosalaka malamu est-ce d'après bino bosalaka malamu Sila kojouer théâtre na banani soki bino bato nyonso bamabe mpo na bino soki ake kojouer epai ya, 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 ya Bellevue nani epai ya Sila eh, moyen ajouer epai ya Bellevue eza te mais Grâce Luzolo ndako na ye eza famille libota Grâce Luzolo ndako na ye eza chez Bellar soki bobengi ye aya kojouer kuna azonga lisusu koto te mpona kojouer soki akumisi Bellevue ekomi aza hypocrite soki akumisi Bellevue ekomi ke oyo aza hypocrite hypocrisie ya nini oyo ayebi te ke Grâce Luzolo akumisaka Bellevue nani oyo ayebi te ke Grâce Luzolo mama na ye Bellevue nani ayebi te nani ayebi te bomoni bapolémique oyo boolukela bacomédien yango omona mutu moye abenga ana mposa kobenga mutu boye ajouer epa na ye ayebi ke partie oyo moto akojouer yango bien. Eza mutu un tel mais moyen abenga mutu wana aya ko jouer eza te pourquoi parce que ba makambo elobama ba makambo ekolobama batu bakoloba batu bako declarer ekobima mabe akoyoka soni yango bobomi theatre congolais na place bofinga Grace Luzolo bopekisa nde Sila. Na place bofinga Grace Luzolo, boyebisa nde Sila mama e pardon ko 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 kobengelaka biso lisusu Grace Luzolo te esili. Tomona na famille libota kuna decor kuna komi posa kozonga kuna tozomona nde ba famille libota bazo reagir baboyi na bango. So boza na posa ya mutu te carrément directement boboyi yango boboyi yango boyebisi mama na bino ke toboyi mutu oyo. Et non boya ofingaka ye. Et non boya ofingaka ye. Bobenga ye hypocrite par rapport ya nini? Nani ayebi te que Grace Luzolo alekaka chez Bellar? Nani ayebi te? Nani ayebi te? Mutu to ayebi ke Grace Luzolo a belle vie. Grace Luzolo a mwana Bellar. Mutu to ayebi kaka boye bolukela asila ba confusion. Lelo tomoni Chacha ayaki ko jouer kuna bokomi ko comparer Chacha na Michou. Même Michou ye moko esika aza ayebi ke Chacha a jouer très bien. Ayebi ke Chacha azo jouer azobatela ba emotion, azo jouer penza kitoko. Chacha d'or a jouer epa na bino bo compare ye na Michou e bofingi fingi ye bolobi lobi ye ba rando eleki leki na réseaux sociaux siko boyebisa nga soki lobi kuna Sila aza na posa abenga lisusu Chacha Chacha boyi après boloba ke Chacha aza motema mabe après bofinga Chacha en réalité bino moko bozokimisa ba, ba comédien kuna epa na bino En realite bino moko bokimisa ba comedien po mutu lokola comedien moko boye oyo aza oyo azo raisonner oyo pena aza na maturite oyo pena mutu esala aye première fois epa na bino dès que bofingi ye dès que bolobi dès que bosali ba ba audio bolobi bolobi ba audio e circuler est l'ouest nord sud bolobi bolobi boza sur que le lendemain nango kaka le meme comedien wana aluka soya ko jouer epa na bino. Boza sur lobi lobi kuna tango bozala na posa comedien wana aoya ojoue pa na bino bozobatela ba comedien te boza anda moindre pempe kaka mokie moindre erreur donc likambo kaka mokie boyaka mabe Likambu mukie bokosala ba live bokoya kofinga bokoya koloba bokoya wana bolobeli lobeli mutu bofingi fingi mutu mais bobosani ke lobi boza na besoin mutu wana. Bobosani na bino ke lobi kuna sila oza na besoin mutu wana. Bobosani yango. Eza bien te. Eza bien te. Kofinga mutu boye bino d'après bino ndenge Grace Luzola azoya ko jouer kuna posa na bino eza Grace Luzola bando finga Bellevue. Soki Grace Luzola akomi kofinga Bellevue nde bino bokosepela. Soki Grace Luzola akomi kofinga Bellevue nde esala bino bien. Soki Grace Luzola akomi kofinga Bellevue nde bokozwa nini? Po yango nde eza posa na bino. En réalité posa na bino nde eza yango wana Grace Luzola finga Bellevue. Yango nde posa na bino. Yango nde posa na bino. Mais wana mama na ye, wana mère na ye, pour vous dire que peut-être bino nde bodefa ye. Bino nde bodefa Grace Luzolo. Mais boza en tout moment kofinganaka, boza en tout moment kolobaka, boza en tout moment bolingaka nini? Qu'est-ce que vous voulez en fait? Bolingi sila yango ajoue na banani? Bolingi sila yango atikala ye moko motema na bino esepela? Shasha aye kojoue kuna bofingi mutu Viviane ayaki alobi nazozonga na likambo ya Viviane surtout. Tala ba commentaire na bino eza kaka mafinga. Ba Habacuc boza kaka kofinga. Kofinga. Ba polemique eleki bino eleki mosala na bino na ebele. Bokoya botie ba biloko na bino bolobi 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 so bakomi olobela bino après bokomi Habacuc zala concentré. Mais boza concentré te apparemment, apparemment boza concentré te. Bato na bato bazala concentré na makambo na bango. Grace aza comédien, akoye epa na bino apesi le meilleur na ye, bafuti ye cachet na ye, akei aleki nzela. Akei aleki nzela. Grace azala na posa na bino te, mais bino nde bozala na posa na ye. Eloko boyebaka te. Grace azala na posa na bino te, mais bino bozala na posa ya Grace. Bino nde bomona na chaîne ya Grace Sila Bisalo aleki. Bomona dani na chaîne ya Grace kuna asali théâtre atie Sila Bisalo. Mais bino bokita bomata bokozala na posa ya Grace Luzolo. Bokozala na posa ya Grace Luzolo. S'il vous plaît Habacuc. S'il vous plaît, boti kokabola ba comédien. Bobenge aza hypocrite, Grace oyo aza hypocrite. Mpo na bino so Grace akangami photo na na Bellevue aza hypocrite. Mpo na bino so Grace akepa Bellevue aza hypocrite. Mais soki ayepa na bino aza malamu. Comédien soki akepa Bellevue akomi hypocrite. Mais soki ayepa na yo aza malamu. Non. Eleka bongo te. Eleka bongo te. Bwana posa ba comédien nyonso bakoma kaka ba famille ba banani ba ba Habacuc. Comédien nyonso akoma Habacuc. Sila ozalaka na besoin ya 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 nani ya Grace Luzolo. Mais Grace Luzolo azala na besoin Sila te. Azala na besoin Sila te. Banda fongola chaîne na ye ti lelo boyebi ke Grace atalamaka. Ba film ne ekendaka penza. Ba film na ye etalemaka. Deya bomona Sila na kati ya ba film na ye. Mais azotalema. Boti kobebisaka, boti kobebisaka relation ya ba comédien. Boti kobebisaka ba comédien. Boti kobebisaka, boti kobebisaka, botika kobebisaka bolingo na bango. Bozobomela baninga mosala sans le savoir. Boyeba te ke bobomela baninga mosala. Yo koyano kaka mams tolingi lisusu Grace aleka na koto te aza hypocrite ko role wana soki bandaki kosenga kaka ye role wana oyo babengaka ye oyo bapesaka ye esengaka e mosusu ye moto akolongola role wana ozala te. Bolongolisa Sila theatre. Babenga mama Etoile akende ko jouer, mama Etoile ajoua theatre. Après mama Etoile ko jouer, bino moko boye na réseaux sociaux, ekomi rando, ekomi boye boye, ekomi boye, bolongolisa ye theatre, bosalisa ye perte. Ajoue te, toboyi ye, na place na ye tokotia mami Jokisa, na place na ye tokosala boye. Nani asala perte? Mpo ye ayaki kojoue, bofutaki ye bakashe na ye, bofutaki ye makolo na ye. Me bolongola batableau wana nyonso. Tout ça, bocree conflit na monde ya maboke. Nayebi te bato yango ya bino nde bayokaka mpe bino nde basalaka mpe oyo bino bolobaka, nayebi te. Po mutu lokola Grace Luzolo afingi afinga Sila te, a na problème na Sila te, a na conflit na bino te. Mutu lokola Grace Luzolo boyebi ke ebebe bonga Bellevue a mama na ye. Ebebe bonga boyebi ke Bellevue a mama na ye. Bellevue ya mama na ye. Bellevue aza mama na ye. Grace esi akoma yango mpenza na page na ye, asali mpenza video alobi ke amonaka comportement ya mama na ye akufa, mama Ngina epai ya Bellevue Kanzi aloba yango. Donc bokolongola yango te, ndenge alobi eza bongo, moto akolongola yango aza te, eza bongo. Maintenant boya kofinga ye mpo na nini? Boya kobenga ye hypocrite mpo na nini? Ye moto avandaka abengaka, abengaka Sila ke Sila kotianga, ye moto avandaka abengaka Vincent tianga na casting, ye moto avandaka abengaka bino botianga na casting. To bango moko bazo reconnaître mosala na ye. Bango moko bayebi mosala oyo ye ajouaka. Bango moko bayebi importance na ye. Bango moko bayebi importance na ye eza nini. Mais boza wana bojoua nanu theatre te. Bojoua nanu theatre te. Bojoua nanu maboke te. Non bojoua maboke te. Mais boza wana kaka koloba na koloba. Boza wana kaka koloba na koloba, koloba na koloba, koloba na koloba. Asalaki ye, azongisaki ye, Grace Luzolo kuta alobaki ye, akendaki. Mais non, bobenga ata Mams te, Mams tia biso na casting. Non, bobenga te. Non, bobenga te. Non, batia bino na casting te. Botika ba, ba comédien basala mosala na bango. Sila ozala na besoin grâce. Botika ba comédien basala mosala na bango. Boza wana kaka mpona kojuge bango, boza wana kaka mpona koloba, boza wana kaka mpona kofingaka pampamba, boza wana kaka asalaki boye azongisaki boye. Botika baninga bajoue batheatre ba, ba na bango, botika baninga basala mosala na bango nde baosala. So omoni koza na mposa babengaka lisusu Grace Luzolo te, kende batya yo na place ya Grace Luzolo bando joue. C'est simple. Wana mposa batia yo te, babenga moninga te, babenga Grace Luzolo te. Yo kende sikoyo batia yo na place ya Luzolo. Kende batia yo na place ya Luzolo bando joue no théâtre. So omoni oza na mposa ojoue, so omoni okojoue koleka Grace Luzolo, kende batia yo na place ya Grace Luzolo. Bobebisaka misala baninga. Bobomaka misala baninga likolo ya kimotema mabe. Soki Grace aposte Bellevue nde elongoli Sila nini? Soki Grace alobi kalingaka Bellevue nde elongoli Sila nini? Hypocrisie nini oyo aye kosala kuna? Abomi nani? Asali projet aboma nani? Asali projet aboma nani? Lelo bozongisa mosala Sila nsima, bozwa ba polemique botia liboso. Bozo se focaliser na mosala Sila te, bozo se focaliser na, na, na kopartage ba video te, bozo se focaliser na kosala ba promotion te. Ba video na bino ya barando na ba video ya théâtre, ba video ya barando etalemaka mingi koleka ba théâtre na bino. Boza ka focaliser ya partager ba rando, mais boza focaliser ya partager ba émission te et ba ba théâtre te pardon. Ba émission na bino ya rando oyo bofingaka ba comédien boyaka ebele. Boyaka ebele. Mais soki balobi ekoma na ntango ke bozwa ba filme na bino bo partager wana boza mukie. Wana bokoya te. Wana bozala mukie. Botika ba comédien. Makambo Viviane alobaki bomoni yango. Bomoni ke bofingelaki Viviane pamba. Koma moto boyebi kabimelaka na ye na famille libota, awutelaka na ye kuna, azangaka na ba filme te, balingaka ye kuna, makambo nyonso ezalaka kuna. Ane pe na problème na Sila te. Mais moto ya bongo soki Sila abengi aye ko jouer, bino bolingi atikala kuna eternellement, azonga pa Bellevue te? Mpo na nini? Azonga epa Bellevue te mpo na nini? Eza pasi. Na place bosalaka ba rando inutile, na place bolinga bo, bo, bo ba rando, ezala bien bopartageaka ba video, tosoutenaka ba, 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 ba leader na biso oyo tolingaka mingi. Tosoutenaka ba leader na biso tolingaka mingi. Botika no Grace Luzolo kimia. Botika no Grace Luzolo kimia toa na décembre pardon. Botika no Grace Luzolo kimia. Akanga ba photo na Bellevue te, asola na Bellevue te, alobisa Bellevue te, apesa Bellevue mbote te po ani po ake jouer na, na, na SB. Mpo ake joue na les Habacuc. Botika ba rando inutile. Ba rando wana ezosunga mosala ba comédien te. E yango mpe botika bango ntango babandaka misala na bango ya théâtre biso ba, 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 ba chroniqueur to ba fan tozalaka te. Tozalaka te. Toti kobomela baninga mosala na bango boye eza kitoko te. Merci beaucoup la famille. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Partagez sur Facebook, partagez sur WhatsApp et puis partagez sur Messenger. Nayaki mpenza na message oyo mpona kolobela bandeko bozofinga Grace Luzolo. Botika. Botika. Bino nde bolembisaka ba comédien. Bino nde bokimisa ba comédien na SB. Eya kitoko te. Eza kitoko te. Botika ba comedien basala mosala na bango na kimia ekozala malamu mingi. Merci beaucoup tokutani à la prochaine occasion soki tata Nzambe azongi te. Kaka nde nalobaka soki eza mbala no ya liboso okoti na Ursule Botelo ya TV en tout cas osabonne, ocommente, olike, opartage ekozala malamu mingi. Ntango ozo s'abonner, activer cloche ya notification pour que prochainement soki totie ba analyse na biso olanda biso esika nyonso okozala. Yango tolobaka quand vous abonnez, activez la cloche des notifications. Aimez la vidéo. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.